olingi omeka loboko ya Mama Joyce, olingi oyeba ndenge nini Mama Joyce alambaka biloko na ye, pe olingi koyekola na Mama Joyce, tala video na biso ebandeli pe suka okoyeba ndenge nini Mama Joyce alambi biloko na ye. Kobosana pete kozala abonné na chaîne na biso, Nzambe akozanga kopambola yo te, tolanda tina suka. Merci na balandi nyonso tu, tolandi elongo. Mbote na balandi nyonso ya Kesekeli Joyce TV. Lelo na kolakisa bino ndenge nini ya kolamba ndunda. Donc nayebi kombo nango te, nayebi te soki eza ndunda nini, mais eza ndunda bateka yango na biso tosomba yango na shop ya ba Congolais. Mais okoki kosomba yango na shop nyonso tu, ndunda na biso yango yo. Na kolakisa bino ndenge nini tokolamba yango. Pe toza na bitekuteku na biso kuna, mais tokosala bitekuteku te, tozosala tokolasala ndunda oyo yango nde na kolakisa bino ndenge nini ya kolamba bitekuteku, tokolakisa bino mokomosusu oyo tokolamba yango. Mais lelo tokolamba bitekuteku te, tozolamba ndunda na biso oyo na kolakisa bino ndenge nini tokolamba yango. Tolanda biso nyonso tu elongo, Nzambe apambola bino ndunda na biso yango oyo. Donc video ya liboso na lakisi bino ezaki fresh, donc na salaki yango toujours wana te, na lembaki tellement, donc na kataki yango na tiango na congélateur efandi. Donc ba 2 semaines yango oyo esali kutu bien nde na filmaki po na lakisa bino soki ozala ndunda nini, po so na cheka boye boye bate soki eza ndunda nini. Donc eza ndunda ona filmaki wana, donc wana ezaki fresh, sikonde eza na kotaki yango na congélateur yango oyo na bimisi yango. Mais lokola ezaki na kati ya frigo na bimisi yango sikoyo, na tiemwa mai na kotokisa yango po na 5 minutes. Après ce qu'on a kosopa mai wana nde na kolamba ndunda langa. Mais so na lamba ki onde ezaki fresh bongo na zaki na ngana tokisa ngo te, ngana sokola ngo kaka na kati yango na lambi yango mbala moko. Mais lokola eza lisusu fresh te, bino mo boye biso okoti bilo na congélateur erobimisa ekozala su goût moko te. Donc ngo na sala ake na tokisi na bimisi mai wana après na sima na sopi on ka bino monde bozo mona déjà na fongoli réchaud nanga. Mais mai bozo mona déjà mai nango eza mwindu, okoki kolambela na mai wana te, poko sopa mai na yo osokoli ndunda na yo lisusu bien. Après oche mai lisusu nde osokoli otokisi ndunda na yo na sima ozwi mai wana osopi yango. Yango oyo toche na kati ya moto siko tozozela ndungu na biso etoka. Donc tokotiango ata mpona 5 à 7 minutes etoka ebimisa mai wana. Comme ça tokosopa mai wana tosokoli lisusu ndunda na biso bien nde tokolamba na bino, tolanda elongo ndenge nini tozolamba ndunda na biso. Donc mpona ndunda na biso toza na aubergine awa, aubergine na biso yango oyo, toza na muscade wana, toza na poivron na biso rouge, vert na orange, pe toza na matungulu na biso kuna, toza na ndembi na biso, pe toza na ail na biso, feuille na biso pe yango oyo, pe tokosalela nguba na biso ya peanut. Donc peanut butter nguba na biso yango oyo. Nakosalela lisusu tomate nanga oyo ya Italian chopped tomatoes, yango nde tokosalela na pokwa lelo. Tokozala pe na besoin ya mafuta ya huile. You want bananas? Okay. Apple. Na biso yango tosi totokisi yango tosokoli yango pe déjà esi elembi. Mais siko yango na baki soki eza fresh na lamba yango ndenge mosusu. Mais soki pe eutaki na frigo na kolamba yango ndenge moko te na ndenge eza fresh. Donc lokola eza ya frigo nazosala bepis, naosala sauce ya ndunda, na kotia biloko nyonso tu te, naosala sauce ya ndunda comme ça naosangisa yango na ndunda langa. Mais soki ezalaki fresh nengaki na tia nenga na tokisa pe ndunda te, kandi nalobaki nenga na tokisa ndunda te, nalingaki na tia ba épices nyonso nanga na sokolaka ndunda na tia ba épices nyonso na kati ya ndunda langa. Mais lokola eza fresh te nazosala sauce nanga po ndunda nanga deja eza mwa kolemba, donc nakotia biloko nyonso tu mbala moko te, nazosala sauce ya ndunda na biso. Tolanda ndenge nini tokosala sauce. Mafuta na biso na moto yango oyo. Sikoyo toko uzela mafuta na biso ezwa moto, après nde tokokalinga ba biloko na biso. Na chepe ya mafuta ebele te,
donc boye binga déjà na esalela pina ba mafuta mingi te soki na olambela yango na loba mafuta pina na nzoto ezalaka bien te yango tozozela mafuta na biso ezwa moto. Kati ya ndunda na nga na kotia mbisi nzombo nde bozomona nzombo na nga deja na si na poni yango na tokisaki yango na mai ya moto po donc normalement soko ngo lamba faut tiaka yango deja na mai ya moto elemba nga siko nazali na tante nazwi yango kaka ndenge ezalaki na sokoli yango na tokisi yango na mai ya moto elembi après siko na poni yango deja nde bomona na poni na longoli basali te yango nde tokotia na kati ya ndunda na biso na ozela te koma moto makasi mpona bangaka mpenza kozika na kotia yango kaka ndenge eza boye sana zika te na bangelaka elongi na nga mwaye te donc elongi oyo nalingaka kutu baje mpo nango te yango nalingaka kozika te. Sama makelele no na sokola pe bilamba eza machine ya bilamba eza na makelele wana tellement toza weekend sokola bilamba bana bakene na en classe le dimanche déjà ici ezongi sokola ngo lelo tokausi yango torepase yango comme ça ezala nango ready olendi bana bazwa na classe. naotia siko aubergine nanga Mama, you okay? Mila? You okay? Lima, bakomo na bine zama nene moko ya Lima waka. It's not your friend. Why? Boswani? No, to tika mo elimba mwandamba. What's wrong, baby? Why? Why do you don't want to be your friend? Donc, tu peux aller le bamunda. Amu wate, no cha keep machine akate biloko. Donc, mu wate. Sauce na biso yango yo. Zo lemba déjà, bomona. Même si tu me sors autour de comme mwindu bwende za keep magie. Donc, keep magie. Oh, tu chara na kate biloko. Yango esiko to cha tomate na biso na kati ya sauce. Cha tomate na biso. Pe to ko balisa yango. Esanga na banana sauce na biso na kati. Tani bomona. Donc voilà, ndaka nde mama Joyce awala kisabino. Lamba biloko na wapenza ozolia bato baolia baosentir te baosentir soki ndenge ni donc goût mpenza ya biloko ozwa temps na yo na cuisine eza te kokotika na cuisine 10 minutes obimi biloko ya kosala 10 minutes mpe ezali mais biloko mosusu eza ke ozwa temps na yo mama ya kolamba biloko na yo mpo bato ya baolia mpe basentir ke balie biloko.
tokotika yango boye ata mpona 3 minutes. Après nde tokosangisa yango na nguba na biso. Totiki yango mpona 3 minutes. Biso deja ezotoka, tokotia siko nguba na biso na kati ya sauce. Biso deja ezotoka, tokotia siko nguba na biso na kati ya sauce. It's okay. So totie nguba na biso siko na kobalusa nguba na nga esangana na sauce na ngai. Donc na reshu baby omitungisa te okopangisa na yo sosi solamba ngube bebisaka reshu. Donc ekosangana ozosangisa yango pe soko chebre fo make sure ozobalisa nzungu na yo po ekozika nguba ezikisaka nzungu. Donc nakobakisa mwa mai mokie kaka na sauce na biso. Totie mwa mai na kati ya nzungu po tobalisa sauce na biso. Komitungisa te mpona resho. Donc otie kaka biloko no na kati ya nzungu okoki deja kobanda kopangisa resho na yo. Osisa nde kolamba osokoli resho na yo miki resho na yango. Donc sauce na biso esi elembi. Siko tokotia yango na nini na kati ya nzungu na biso. Topangisa resho mwa ndambo avant totia nzungu na biso na moto. Ndunda na biso yango oyo siko tokotia sauce na biso na kati ya ndunda. Natie sauce na nga na ndunda. Siko nakotia mwa mai mokie. Nde nakomix yango nyonso together. Donc totie mwa mai siko tokobalusa biloko na biso. Mix it together na nzungu. Ndunda na biso na sauce na biso. Soko chebe bandeko fo obalusaka biloko na yo kotika ngo te kotika ngo na moto yo keno kofanda na salon ke kotala TV osoki te biloko na yo vraiment ekozika nzungu eziki o nguba ezikisaka biloko. Donc nachaki nguba mulangi nyonso ona lakisa bino wana nyonso nde kote na kati yango oyo nani kangami te. Donc tokotika ngo enini siko tokotia pe mbisi na biso na kati mbala moko. Donc nakozwa mbisi na nga natia yango na kati ya ndunda na ngai. Kobalusa nzungu na biso. Nazobalusa ngo comme ça esangana na mbisi na ngai Après nakotika ngo etoka. Donc totiki yango na moto etoka. Mais faut kotala yango fozaka na cuisine donc. Ozo tala biloko na yo po ezika te totiki yango na moto ata pona 20 minutes. Nga nazaka na cuisine na kobima na cuisine te na place na fanda nazozela nzungu nanga. Nazosala na mwa ba misala mike na kati ya cuisine po nzungu nanga ezika te nazala wana pona tala yango nyonso tu. Bana baosakana na bango totiki nzungu na biso tozipa ngo pona 20 minutes nde tokoya kolakisa bino ndenge ni biloko na biso ekobela. Komi na biso na suka. Merci na balandi nyonso. Nzambe apambola bino. Biloko na biso yango oyo sikoyo tokomi na mama moko fotolia. Tokomi na tanga olia donc Nzambe apambola bino. Kobosana te kozala abonné. Bosa abonné penza. Merci tokutani na mbala ya sima. Bye bye.